papa, maman, peba na mboka ya Congo. J'espère que vous avez malamu esika nyoso bo monani na ngolu ya Nzambe. J'espère que Nzambe pe azai kobate la bino, pe prier na biso ezali a garder corps, âme, pe esprit na bino. Pe ezala irréprochable. Tundimi ke lokwa bozai bana ya bilaka akosala yango pe akopermettre bino bomo na libération totale ya Congo na ba événement o ezali koya kalate. Lelo bana ya mboka na lingina ebisa bino ase concerne date o ya le 29 janvier ezali date moko significative na mboka ya Congo, peut-être mingi ba bosana mais zela na banda ko révéler bino ezali date oyo ba soldats ya force armée zaïroise ba se révoltaka parce que ba condition de vie na bango ezaka malamu te, nde ba s'en chargea ki na ba banguna nyoso mingi mingi oyo bozai ko benga ba chinois banani oyo bazai ko ya ko sala ba dollar na kati ya mboka ya Congo. Basakaja ki ba biloko na bango, basaki ba makambo ya ndenge na ndenge mandu ki pe masashi ebetaka 48 heures, ba frontière na biso nyoso ezaka fermé, pe ba aéroport nyoso ezaka fermé. Sikoyo na événement na bana ya mboka, ndenge boyebi, nayebisaka bino na obi, na Congo ki grande puissance ezaka te, soki mutambi ben grande puissance na mboka na ye. Mboka oyo ya muke oyo babengi France pe babandai kosala mingi ba pok noz na bango na kati ya makambo ya Congo, donc bazai kosala interference na ba problème politique pe social ya mboka ya Congo. Na yango na jour wana ya le 29 ambassadeur ya France à l'époque na kombo ya Philippe Bernard ye pe azwaka masasi na biro na ye kuna na Gombe, et puis azongisaka molimo oyo bozai komona wana ba memi ba lingi na drapeau française na ba troupe français ezali ambassadeur Philippe Bernard. Bozai komona mboka ndenge ezalaka bana ya mboka, moto akoya mpona kointerfere na makambo etali biso ba congolais ba faire intérieur azali ko mériter tu wa rappel zalimete. Mais siko lelo e kamu sakabi so bana ya mboka okoyoka penza même na ba rapport ya mapping ya na Rwanda nde bazai ko sala ba désordre na mboka ya Congo. Okomona kaka ba ambassadeur ya Rwanda bazalaka wana, ba ambassadeur ya Burundi ya Uganda, ba ambassadeur na batu ya oni ya MONUSCO bazaka kawana muta usabango eloko azate. E kamu isaka ngaba na yamboka na mitu na kanawabi eske ba oyo bazali ba kader to bazali ba soldat. Yango wana bana yamboka a l'époque pona ko calmer situation il fallait ko bimisa moto azali makasi na kombo ya general Mayele Lieko Bokungu Donatien, ye azaki chef d'état-major général, et puis kombo na mususu surnom na ezalaka tigre, ye nde azwaka contrôle ya ba situation wana pona kotia kimia. Mais ba français ba sengaka batinda ba troupe na bango lisusu o bazaka stationné na Gabon bakota na mboka na biso Congo, mitindo ekoyaka à l'époque na mboka na biso Zaïre ba kokota te. Il fallait siko kobimisa ba ressortissant na ba ressortissant nyoso wana moto azaki chargé na kobimisa ba ressortissant nyoso ya France ya Belgique ya États-Unis nyoso ezalaki mwana ya fe Mobutu yepe akufa que son âme repose en paix. Saddam Hussein na cortège nde kobimisa ka bango ti totiki bango na beach Ngobila esika nini bakatisaka ngambo pe bakendaka na Congo Brazzaville esika bazwaka pe bapepo na bango bakei. Mais eloko kamusanga lelo bana ya mboka mutu lokola Félix
Moi, si n'est à Rwanda, ils appellent si et quand Kundula na na Tshibele Bele, Félix Salamouki, Azay Koyebi Saba troupe na biso lobi, na yé na komi président, na c'est la bino bolamu, na continue ko c'est la bino bolamu, oyo y police kanambia c'est la kabino. Ba soldat ba vandikara lokola, ba zoba, li kambo moko ya kokama, chose grave. Félix, alali alié kan Kundula ya ya Denis na Nambua alamuki ya lobike bandeko na ye bazali bani ya Rwanda peuple congolais avandikaka azozela oyebi lilobana Félix alobi combien de personnes bazui ba tension na ba hypertension ba mama ba mikolo ba papa ya ngwana Félix tokodil na ye comme jida. Officiers, gradés, caporaux, soldats, gendarmes, matelots, parachutistes, commandos, gardiens de paix. Mapinga et armée et Zaliwana pour assurer le bon fonctionnement des institutions de la République. Tozali Bakengeli, bagarde civile, bazali kobenga bango, bagardien de la paix. Gardien de la paix. Moto oyo, boboto, ezali na maboko na ye. Tozali, babenga kabiso, ba agent de l'ordre. Tozali, na mission ya kokamba bato. Bako futa biso, pour que nous puissions faire des choses qui sont battues. Les paresseux, les tricheurs, Bazali. Donc, on peut faire et tout le monde peut faire des choses qui sont battues. Donc, on et tout le monde peut faire des choses qui sont battues. Punir avec amour, pas pour le plaisir de punir. Punir pour corriger. Mais pour la popée, ça passe pas en bataille. Kasi mawa et le kate. Je répète, mawa et le kate. La pitié ne fait pas la force des armées. Discipline, ezala. Bolingo, ezala. Ba melibangi, ba yebazali na éducation, ya mabe, esika et kozala lusu na kati ya armée, te. Ezali ekundete, armée ezali ekundete. Tozali na armée, wana kotia mobulu na mboka te. Biso tokotia kimia, lokola babengi gardien de la paix, agent de l'ordre. Tokobate la population. Thank you.
God save Congo and people thereof. Congo, Congo ne mboka, Congo, mboka ya bankoko.